Qui Passé du jour, a connaît pas, a demandé. Petit nanga, soko yebi te tuna. Ah ba tuna ka poto yeba. Pote awa ezali topanzaka nteke tozwi mpenza ntaba topanzi tozwi micopo tobwaki donc nyonso epanzani passé du jour Événement, événement. Le 2 août 1998 au 2 août 2025, ça fait 27 ans de génocide, c'est-à-dire les Rwandais brûlaient les Congolais et enterraient vivants. Neko, lelo le 2 août, de parents, Neko, fête des parents, papa beta costume, beta costume, hein? maman beta super, beta woti, beta biloko bien, bosomi basoso, c'est la fête. Ndeko awa awa na biso kaoni ah, memori na fetaki ah, na mama alpha ezalaki somo bitumba ezalaki kitoko po te tozalaki tolaki la présidence. Le gouvernement Suminwa te n'est pas encore sorti. Alelanda mofenuka bumbu bilanga mayele. Il fallait bima na butu nalandi nalandi top Congo ti na 2 heures. Ah, oyo bilanga mayele ebimi te. Nayebi mpo wana ebimi te, nakofongola ntango nakokoma kuna. Mpo na nini Fatshi abimisi yango te? Bokoyoka ndenge Fatshi akomobeta mpo te bato mosusu batiaki wana bakaloka neti e bango basali batrembalement. Fatshi tala aréduire, ayebisi mbala moko Suminwa e oyo te, mpo te Fatshi akomosala molimo Suminwa ye na liste. Fatshi atali yango sikoyo eyendeni oyo te. Papa Denzu na finance, papa Muchi na économie, Korokara na agriculture, petit na nga Eli batie kote ya pêche te. Longola bango, tchawe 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 tchawe, voilà. Donc liste wana Fatshi amona yango bien te. Baprésente Fatshi na kotanga moko 5 tête moko oyo ata bakorater te. Na kotanga bango wana bakorater te, nabandaka mpona si nafongoli parenthèse. Patrick Muyaya akozanga te wana na biso mokonzi ya media to nafandisi idéologie lokola Mende avantaka Bakabila. Patrick akozonga. Madame Thérèse Kayikwamba akozanga te wana na biso kese morono mofeno bambombo belanga mayele akozanga te, akozanga te kote baza bato oyo basala mosala kitoko. Toyende économie, Mokoko Samba akozanga te. Ndeko Mokoko azo maîtrise makambo ebele, kasi bopese temps, akozanga te. Nani lisusu? Boye bango ke peut-être so justice akozonga. Constant Mutamba na fongoli akozonga, Constant Mutamba akozonga. Adolphe Muzito Mfumumpa akozanga te, alobi kitoko mpona Fatshi, akozanga te. Nani lisusu oyo oyo nani, il s'appelle qui, oyo azalaki na IGF, il s'appelle ah, très bien, Jules Alingete. Voilà les cinq personnes natangi, bakozanga te, bakorater pe te. Kapusani. Le gouvernement Suminwa n'est pas encore sorti. Remaniement face aux crises, Tshisekedi somme et de rompre avec le ministre de façade. Voilà. Balobi, ba ministre mosusu ndeko na ngai paysage ya pamba. Ministre asala eloko te. Ndeko, baza ebe, ba 64. Donc kaka 4 to 5 basali. Nyonso ya kokombola. Alors, en qualité, nalobi na ya parlementaire, tolobi boye. Félix a nommé ba militaire. Mpo na nini bamilitaire? Toza na régime moko ekomi makambo ekomi sécuritaire. Omoni este wana esenga basoda, esenga ndeko batya na baposte ke défense batya soda, finance batya soda, économie batya soda. Donc cinq poste clé wana batya basoda po te eyinda kaka, po te bato oyo tozomona eloko te, rien ne va, eloko moko te, peuple courbe. Toleki accord de principe. Kinshasa et Kigali lance le comité mixte de surveillance de l'accord de paix avec président désigné. Yoka bien, accord wana tosigné te. Oyo tokoki sur le 31 tosigné te. Ka tosali nini? Engagement tondimi, engagement tondimi, mais signature ya accord de principe na tosigné te, po te Rwanda nani abimi te. Mpo na tosigné, Rwanda faut abima. Et pourtant Rwanda, nalobi na yo, nakokoma wana mpo na nalobi yango, nalobaka mbala moko. Ndeko, bana na biso basala examen d'état na Walikale, barwandais bakangi bafinaliste nyonso, bakomisi bango barebele na nko, barecrute bango. Bi ndeko oza baluka bato bapetit to basali examen d'état ya 6e année. Bana Walikale bakoyi basoda. Donc bazoki déjà partant na otage. Bana mosusu bosali te, tokoboma bino. Tala ndenge Rwanda azo azo biaiser baccord. Alors moyen to signer eza te. Engagement tondimi, mais signature na to signer te. Wana tozozela ti na suka, toyeba ndenge makambo yango ekokende. Topusani. Le président Félix Tshisekedi sera bientôt au Congo central pour inaugurer les infrastructures telles que le stade Lumumba, les écoles, les hôpitaux, les universités, les routes, etc. etc. Landa, avant mokonzi ya mboka asala descente na ye le 12 août oyo na Congo central, azalaki na Lualaba, na Kolwezi, esika ya Fifi Masuka. Ndeko, nalobi na yo, Lualaba ekomi première province na RDC après Kinshasa. Babeti, okoyeba yango nsima. Moro na obeto déjà, yo zela après 15 ans nde obanda oyeba, mais moro azofongola déjà lelo. Ndeko, babatima ebetami na Lualaba. Aucune province eza bongo à part ka Kinshasa, la capitale, siège ya masolo. Nalobi na yo, bahôpitaux, baécole, bauniversité, baroute, nalobi na yo, il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Fifi Masuka asali eloko kitoko na ordre ya mokonzi ya mboka. Nalobi na yo ke Lualaba po tokosa. Tolobi sikoyo akozala na Congo central awa. Nalobi na yo, soki etala stade Lumumba, mardi ekosi. Nalobi wana eza baœuvre ya Fatshi Béton. Donc soki etala stade oyo esili ya Lumumba na Congo central, ndeko, nalobi na yo ke non, mosala esalami. Bahôpitaux, baécole, bauniversité oyo ezosalama na Congo central, non, ndeko, okoloba ke non, mais moto oyo andenge nini? Makambo eza ya kitoko na elengi. En tout cas, bokomona yango nsima. Mais molino mofiluku ya bumbu sina afongoli, ozwa déjà batwitter. Topusani. RDC, des appels à la prolongation du mandat de Félix Tshisekedi se multiplient. Ndeko, bato nyonso lolo babi ke Fatshi continue. Congo central, Fatshi continue. Kasi baprovince nyonso okomomona ke e awa makambo eza awa nde total. Balobi toza na posa te ke Fatshi akende, toza na posa se multiplier, c'est ça. Po te nyonso ozelaka kolia, mais makambo ezosalama. Kolia yaka nsima, mais makambo ezosalama. Nalobi na yo, ntango oyebi te, mofinuka mpo mobilanga mayele afongoloke, makambo ezoya, makambo ya kitoko, okoyoka yango nsima. Yo ozelaka fufu, mais moro afongoloke, ezela, makambo ezokende. Nomination présidentielle, l'UDPS déstabilise par ses querelles, Philadelphie en progression. Ndeko, biso na UDPS koswana kaka, bitumba, koswa, koyinana. Tala Philadelphie, esika Fatshi asambelaka, atie bato tukuna. Fatshi achange, akomboli. Nalobi na yo, bureau nyonso ya Fatshi, c'est-à-dire tout autour ya Fatshi, bato ya Philadelphie, bango kaka batondi. Biso UDPS kosukabuya, kokosa biso, kotiaka bandeko na ye bato église bacomprendre ye. Mpona ozwa poste, 250 $, oza nango, oza nango te, okozwa poste te. Tala Kabuya, biloko azobetabeta siko kuna. Tala ndenge Philadelphie, ndenge batondi kuna pembeni ya mokonzi ya mboka. Toleki justice. La Cour constitutionnelle demande la suspension de son procès. Nalobaki na bino ke kosa mutamba, bomata, bokita, bakokanga ye te. Na tozalaki awa, papa intelligent, tolobaki ke kosa mutamba, bomata, bokita, bakotela kokokanga ye te. Wana badistraction, bakotela kokanga ye te. Wana ekoma règlement de compte. Kosa mutamba, bakokanga ye te. Yango oyo alobi la Cour constitutionnelle, la haute cour oyo bakataka makambo nyonso, alobi boye, donc demande la suspension de son soki cour constitutionnelle abi bakata, nani akoboya? Nani akoboya? Po te yango nde eza likolo, abike kokata, nani akoboya? Bacour de cassation eza na se. Moto amemi Constant Mutamba kuna, président ya Cour de cassation, barèglement de compte, aboba na mwana na yo, okobona kokangisa ye. Tala ndimambi, so aboba na mwana na yo, ale ekoti na politike, ekomi okomokosa, oyibi 19 million, ezali eza nango kuna. Ozela gouvernement kobima, bokomona kosa muta, bokokanga susu, kokamwa wana mwana Fatshi okende te, okanga bamiyibi nyonso. Tolaki RDC, Jacquemain Shabani propose la création d'équipes mixtes pour la reprise des opérations conjointes aux frontières. Nalobaki na bino ke frontière ekomaki tracasserie, ndeko. Ata gold na yo okangi yango bakadena bapanzi. Eh, kimuyibi kimuyibi, eh, na poche ya mutu bafongoli, bazwi yo poche ya mutu eza na diamba ote, ezaka biloko mabe, biloko mabe kati na poche, katala gold te. Baza ba système moko ya bapareil batiaka soki te te epesi kutu te, appareil epesi epe yo ozo contrôle contrôle nini? Ah non, yango bomoni Fatshi abetaki abetaki sete, et puis Jacques Chapani tobengi mikolo aigle abeti mpe sete. Walikale, à la fin de l'examen d'État, des élèves finalistes utilisés par les rebelles de AFC M23 pour transporter des munitions et adhérer dans les groupes. Na otoyebisa bino na Walikale kuna na Est, ntango bana basika examen d'État, barebele bakangi bango, bamemisi bango babinduki na bango, bamemi bango ntina kala na bango kuna, bayesi bango ke bokota, soki okoti tokoboma bino. Bana wana nyonso bakoti na rébellion. Tala ndenge Et ce bourgmestre de passer à une vitesse supérieure pour assainir la ville de Kinshasa. Ndeko na banza bozomona bakibolabolo nyonso bakokende, yo moto omesana kotia bamitu bamituka liboso bakongo bato ye kokende. Mokonzi yango bapesi abeti mbela pa Daniel Bumba alobi bien ke bamituka nyonso epola soki etambolaka bien, evanda wana na bangungi baniau bapuku bakomi kobina ekei. Yango bomoni mikolo opération bakomi ba même na social bakuti kutu bango baefanda eza yo bamemi yango. Nalobi na yo ke ewuti ba mokonzi ya mboka abisi gouverneur atalisi police ya bomoni mikolo oyo okomi tienda bazwi kar na yo e wana 300 $ te oleli. Un an de prison, un an de prison ferme pour François Beya, accusé de complot contre Tshisekedi. Ndeko, ah ngai, les gens n'est pas les gens. Ndeko, François Beya oyo ye moto azalaki, donc c'est-à-dire makambo nyonso afaci, donc c'est-à-dire diplomatie nyonso, makambo nyonso atambolaka na malete moko ezalaka babe yango bamalete électrique oyo ezalaki moto azala bimani alelo mabe elakisi keba keba bokende te awa nde bato wana. Ndeko, tala motema mabe. Fatshi aza na chance te, ndeko. Na bandeko na biso baluba bazocontre Fatshi, ezo comprendre te. Ndeko, ozozwa nyonso neti wana salaire moko eleki ministre kutu, mais olingi soki mpe mbongo likolo, nayebi te. Le cœur de l'homme wana so bino motema moto eza mabe. Ndeko, Nzambe kaka Nzambe. Tala bavantage bapesi yo, makolingi okoma ye poni bapropose quelque chose wana plus, nayebi te. Yo osalaka okokenda bapoto wana, bavila wana, bamituka, oluka nini? Oluka nini? Bakangi ye, akomo defendre, batili ana ndolo inane. Tala bibi akei abi moto pamba. Talaki le forum, le pardon, le fortune de Kabila. Yoka yoka mofinu babumbu belanga mayele akotaki ti na internet, nake kozwa salaire oyo Kabila aza nango. Salaire te, c'est-à-dire compte na ye, salaire te, compte. Ndeko, aucun président, nalobi, je répète mes mots, landa mofelo babombo belanga mayele ayo ezaka université de Sorbonne de otie tembe omoni yango. Alors aucun président au monde, aucun, même na poto, même na ndeko aza na budget oyo aza na contrat de babiloko oyo 15 milliards de dollars. Ndeko, omoni bongo mokili tokosila yo mbongo ezaka. Omoni mbongo wana ekolesa biso nyonso Congo. Omoni mbongo, donc banda janvier ti décembre, pendant 5 ans toliaka kolia. Tala, kolia eza lo différent, eza te matete bikaka solo tolia to oyebo ti mutakala. Tala tala kobele tondili pa moke te wana yango te, bape basosise bamaki ti yango wana, baboudin, bapain, bapain de pain, bapain pain, bapain de pain coupé wana wana nde bagâteau ya fraise euti na bapâtisserie yango nde déjeuner. Petit na tata mofelo wa kombo yoyo, petit na yo, vie na yo, petit olobela rien rien na face maese. Petit ayezaka formation, petit mbanga na forme eloko eza te. Petit tambola okuta yango te, ofelo wa kombo bilanga mayele tolakini. Opposition, Martin Fayoulou tacle le pouvoir devant les étudiants de ILK. Si vous n'êtes pas compétent, vous ne pouvez rien faire. Martin Fayulu atie ye te. Omoni ndeko boyeba ngo ba proposition oyo tala o mofiru wa bumbu Martin Fayulu bango atie premier ministre kasi Judith Suminwa aza wana mama na tala mama wana héros héroïne de l'ombre mama wana travaille makasi bakotia Martin Fayulu ndenge nini ndeko mama oyo nalobi na yo mwasi tala pour la première fois na RDC tozwa mwasi na bakalite baposte wana premier ministre mama Judith Suminwa batuluka chapeau ndeko baaction concrète ezosala nazalaki nazomona baaction concrète ya mama wana une femme exemplaire, une femme modèle, une femme vertueuse, une femme capable. Ah, petit asala babiloko petit molu nazomona yo okufa bamadeso elala molu akota. Donc nalobi no petit na ngai mwasi oyo moye balongola eza te. Martin Fayulu fali batya ye me ndeko Suminwa aza costaud, atobenge mikolo baleine atravaille trop. Yango omoni Martin Fayulu ake na Université libre de Kinshasa, abandobeta betide yo bana alobi na bango. Donc alobi si vous n'êtes pas compétent, vous ne pouvez rien faire. Alobi le bien, soki oza compétent te, okosala te. Alobi le malamu, eza libanga ya moto nyonso. Soki oza compétent, ah, osali, oza compétent te, okosala te. Alobi le bien, mais poste ikeleve atalaki. RDC, André Wameso, nommé gouverneur de la Banque centrale du Congo, a commencé le travail. Ndeko balongoli mama Masengo Kabedi comme gouverneur ya ville ya Kinshasa. Dollar ezokita te, bato baokemba. Ndeko oyebi ke mikolo oyo mbongo esusu mpasi ya kosakana te. Oke mbongo efo sirikilaka, bafutaka bafonctionnaire, bafutaka mbongo ebima. Mais depuis mama nakomi ndeko, rien de bon. Yango mokonzi ya mboka ei tobengi mikolo aigle achange, batie sikoyo André Wameso, azalaki directeur adjoint ya cabinet na ye. Ye nde moto ayingeli mbongo ata eza moke esirikile. Futa bato, les secrets, tala, futa papa intelligent, futa bafonctionnaire, mbongo etambula. Coordonné azwa, tailleur azwa, plombier azwa, morino azwa. Pete na ngai yo te, yo kofuta te, bakoyina yo. Balobi na vie vome mpe kenia. Tala ndeko na moto, omoni mbongo na yo ata moke ya yo, okolia kitoko nelengi. Me mbongo ozolia mbongo pete ozo basusu te, kitoko te. Mbongo ata ya yo, ata naseka makala, ata naseka madeso, ata ya yo moko propre, ezouta na motoki na yo, kitoko kolia yango. Kofiaka motu te, kaka nde bapesi yango wana ya yo. Kotalaka motu te ndeko, mitala yo moko. Wana eza conseil gratuit mofelo wa bongo bilanga mayele tolaki. Religion. Fongola matoi, yoka sikoyo. Religion. Ronald Dalo. Yoka prophétie, yoka ndenge abeti. Dieu a suscité Félix Tshisekedi pour déjouer le plan de la balkanisation du Congo. Alobi ke Nzambe atiaki Félix mpona abebisa banguna balingi babalkanize biso, Barwanda, Uganda oyo balingi babebisa, babotola biso este na biso, Nord Kivu na Sud Kivu. Kasi Nzambe loboko na eza molai, atiaki Félix mpona konte batako nyonso wana. Kasi yoka Mukuna, Mukuna konte, Mukuna pasteur, yoka Mukuna soki alobi, yoka Mukuna évêque. Le pasteur Mukuna contredit Donald Dalo. Il dit ceci: Dalo veut prendre le président en otage. Mukuna alobi makambo wana, alobi yango te, ye alingi azwa président en otage. Non, Mukuna, Mukuna alobi moto alobi bien Dalo, président mokonzi ya mboka le 23 juin apesa mboka na maboko ya Nzambe. Tomona biso nyonso, au contraire nani mokonzi ya mboka ata pembe pembe toke martyr afandi, alobi: Dieu, je te donne ce pays. Apesi yango ba Nzambe. Nani asala bakasa buku eloko te, Mobutu eloko te, Kabila le père et le fils, moto asala aza te. Fatshi aye asali yango. Yana toke nyonso bakosala eza te jouer. Nalobi no, banda Fatshi akoma président, ata mille attentats zéro. Le bouclier de Dieu, ososola te wana mwana Nzambe ayaki na mandat te, ayaki mission. Félix n'est pas venu pour le mandat, mais ayaki mission. Mission te ekokisama nde ake. Tala, okolinga kobome osimba te, baplan na bino nyonso zéro. Donc eza mission ekokisama, bongo akokende na ye. Soki mission ekokisama, bongo na Fatshi akokende. Mais soki okoboma ye mpona bote okoka te, ata baaméricain baye esimba te, akolimwa. Ufeno wa bongo afongoli yo di. Toleki musique. Yama Makanda Wilson a lancé un album intitulé Sans Unique Ngiama. Déjà nayebi soki okozwa déjà lobi Sans Unique Ngiama sila te. Abi bapete babiso baborme Ngiama alobi ke bakoyoka ye Sans Unique, single moko ya trois chansons ekokanga ti décembre, mpona soki moto balobisa album sikoyo aprojeté décembre. Ngiama atili déjà single kala mingi te, komona ngo Sans Unique. Donc moto akoleka te, akangi bino. Ngiama arataka te di. Toleki Papa Chéri Simon Piana et Héritier Kabeya vont prester ce dimanche le 3 août 2025 à IBTP na Académie de Beaux-Arts. Papa Chéri Sultani, soki olingaka Papa Chéri, dimanche à partir ya 20 heures, VIP na Académie de Beaux-Arts, oleki kaka bosembo 24 24, oza na mobimba. Beta forme mpona kuna, so obeti forme te, a makota nini mpona kuna ezalaka na ye biso forme na bakar. Toleki sport. CHAN 2024, la RDC contre Kenya, ce dimanche 3 août 2025, à partir de 15h30, heure de Kinshasa. Le match sera à guichet fermé. Ndeko, tozobeta dimanche oyo CHAN, ezali na compétition ya bajeunes tu babetaka bien na local. Baéquipe na biso, toza na Maniema Union ape bajoueur, Mazembe ape bajoueur, Aigle du Congo ape bajoueur, Lupopo apesi bajoueur, DCP apesi bajoueur, nayebi te soki mpe vite apesaki. Donc bango nde bakobeta. Tobanda déjà lobi na 15h30 na Kenya. Coach na biso Otis Ngoma oyo aza na Daring, abeta biso toro, donc ye nde motu aza coach kuna. Topesa bango chance po te CHAN wana eza mpe kaka lokumu ya mboka. Hey, coach Cissé Morino recrute tous les petits pour l'école de foot. Ndeko, lundi tina mwana na yo ya moke à partir ya 6 ans tina 20 ans aye koyokola balle. Après balle, tokota na classe. Balle kaka te, tosisi, tokoti classe, mwana tangi. Tokomi na biso na suka. Oyo ezalaki molobeli na bino. Ah, très bien. Faisez comme tozobeta lobi na fondation ya Bel Espoir na 15h30 na terrain Snell. Tokomi na suka. Zono bango makoki esalaka bien. Alors namona maboko po de sel Vance na Paris asepela, wi Mandela Geneva asepela, Animi Bomba mwana tante nanga mpe asepela, bomona na Feli Kabala, bango tu baobert ya bino yango wana. Mofinu wa bongo asilisi. Merci beaucoup, tomonani lobi mpona bainformation mosusu. Ingénieur Zela.